Bino okasa soki pardon. Osalaka erreur quelle erreur grave. Nabuka banki ya bato bakanga likolo na omoni otokisi na depuis ntango makambo oluka ya mbango mbango. Congo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Congo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Tek Tek mama ya Siba Mutombo. Ya Congo Check Check eh, TV, napesi bino mbote bipai nyonso bozwami, bozwa un gros bisou euti na cœur sensible wana. Naleki mbangu kopesa mombose oyo ya biso ya Congo Check Check, eh, papa Sibo Mutombo. Papa, naza na kati ya mabele ya bakoko, mais zwa gros bisou euti na cœur sensible, yo nde makambo kuwa. Donc so nake na Suisse, nake kopesa Brigitte Savane, mama na Chancel, leki vraiment propre ya boss Sibo Mutombo na Suisse, na ville ya Zurich. Balandi ya Congo Check Check TV, ndenge tolobaka kaka ke Kinshasa makambo, Kinshasa mpe eza na makambo vraiment. Na Kinshasa soki ozotambola, soki ozangi eloko ya kofilme, saki ozangi motu, oza na portable te, etondi makambo mbeke. Donc kobima tobimi, ndeko mobali moko azobina. Moi je pensais que motu eza mpenza malamu te, mais baconfirme biso mpenza ke aza juste, eza moyen de vivre. Babenga yango awa kala engangu, kala etekiniki. Donc mwa mobali wana azali na kala engangu, donc abini mpo na nini? Mpo aluka 200 francs congolais oyo eza mpenza insuffisant na mbongo ya poto, mbongo oyo ya barouge wana, peut-être c'est 5 cents je crois bien, mpo na ndimi te ke ekoki 10 cents, mpo azwa akende koleisa mama na bana, puisque azali papa oyo aza na mwasi na bana. Ngai mpenza nakanisaki ke peut-être motu eza ya kobeta ou bien bavisi mosusu epasuka, nzoka aza na ye bien. Bato baconfirme oyo bokotala wana, vraiment epesi mpasi, kote mosusu mpe epesi esengo, po toseki toseki tolembi. Mais na ndenge mpenza mokili ezalelaka, ce n'est pas bien, eza propre te po tata monene boye kobina biloko ya ndenge wana mpona koluka kaka matembele ya bana, mpona koluka madesu soit fufu. Vraiment ça fait mal au cœur. Na bamboka mosusu totanga kombo te, baage na ye wana azali responsable na kati ya ndako, aza na mwasi, alamukaka na ntongo ake mosala. Mais awa papa wana, jeune wana azobina mabina ya salite, premier esali mpasi makasi. Yango balandi nyonso ya Congo Check Check, cœur sensible aza na kati ya libela bakoko nde azwili bino mwa image oyo. Vraiment tout à l'heure bolanda yango check. Bino okasa soki pardon. Osalaka erreur quelle erreur grave. Nabuka banki ya bato bakanga likolo na omoni otokisi na depuis ntango makambo oluka ya mbango mbango ya pression ya ralenti ya kokotisa. Atise. Atise lela Congo, atise lela lela o lela, atise lela lela o lela, atise lela lela o lela, atise lela o lela, atise. Ah! Ah! Atise, atise. Ya Congo Check Check, vraiment bomoni ndeko na biso auta kobina yeyo. Donc tozotuna ye mituna ya mikie, ameka korépondre, esala biso bien mpo lisolo na biso ezala un peu clair quoi. Donc Nzambe mpe asungi, azongi esu nzela oyo nde toza na ye elongo. Bonjour ndeko na ngai. Bonjour mama. Kombo nani? Kombo na nga Pichu ya mboka Pichu Biwembe. Ah, oza ekolo nini? Ah, batetela sikoyo boza na kimia, me mikolo wana baobundana, bazobomana bango na bango, nayeba te pourquoi. Me ndeko, oza mosika mingi to mpona volume kota bien. Me ndeko, tomoni ozobina. Vraiment bato ya poto bakotala yo ozobina pourquoi? Est ce que ozoka soni te? Nazoka soni te mare, parce que koyiba bakobeta nga, me ata na bino ata nayoki soni, soni vraimen ezala te, mpo motu te aokipe nga na nzela. Me koyiba tanto bakobeta nga elongi evimbi, me kobina naobina, naozwa mbongo na ngai, motu te aoderange nga na nzela, naozala lese. Pourkui naobina na ngai? Na préféré na bino. Boyoki réponse ya ndeko. Bon, idée nini mpenza esalaka oyo mpenza olali olamuki obanda kobina ndenge wana nzela, bana mike bazotala yo? Ça fait aussi mal et puis c'est la honte. Merci mingi mama na motuna otuni ngai. Banda olanda makambo ya musique depuis naza mwana moke lokola bango, eza lokola don na ngai kua na banda obandaka ati mpe nakoli nango kua nakomi mpe mokolo, yango wana nakomi olukela wa mbongo. Kasi sikoyo eza dono ya musique, toboyi te, mais ebineli wana vraiment biso toya babantu, ozobina ozosala soki nini, ozofina bamabele. Merle, toke na bandula bakofi, bandula bamosusu, tomona bamakambo wana te. Mer ndo okamwanga epa na nga mer, toke tomona yango na bandula bakofi, na bandula bawera dansis po babina nde boyeboye. Ah, mo mpe bayaka na GDR, mo mpe tomona yango. Ah, ndeko azopesa baréponse na ye, mais sikoyo nini mpenza etinda oyo? Ezali volonté na yo moko? Bien sûr olobi ke ntango ozalaki mwana moke obandaki kotala bamusike, mais mpo okóma mpenza oteka mpenza molimo na balabala mpenza ozobina kaka mpona mpasi ya mboka? Na français mare baloba il n'y a pas de son métier. Bango mo na français baloba ngo il n'y a pas de son métier, yango wana nakosala na kaka. Yango nde ozobina nao kaka? Naobina na kaka. Sikoyo ntango yo obinaka ndenge wana, neti na journée moko eza nango, yo olobi il n'y a pas de sot métier, eza vraiment ndenge wana, na journée moko obimaka à peu près na combien, po bandeko mpe ya poto bayeba? Mbongo naobinaka, atika na bina, me natiki bana na ndako, me mbongo naose retrouve mabana te. Ndenge eza, naosala te kaka misala eza te. Oyo aza na mwa mosala oyo apesanga suninga, naosepela nango, me tosala kaka bwa teke misala osala eza te. Olie ofanda na ndako kaka journée mobimba oyo esi lelo na ndako, préféré nabeta tout quelque part tanto na retour na ngai, Nzambe mpa kosunga ngai kua. Balandi mpenza maloba na yo, mais précision, à peu près obimaka na combien? 500 000, 2000, 10 000? Ah, mais 500 000 nga na so na obimaka ba 500 000 na bando. 500 000 te, mpona mbongo oyo abina na 500 ou bien 1000 ou bien 1500 ou bien 2000? Tantôt ba 2000 même, naolukaka mosala mpo mosala eza te. Tantôt ba 2000. Sikoyo osala nde nini? Bana mpe okomona classe baminerval, mwasi mpe na ndako akolinga lamba. Sikoyo tantôt ba 2000 wana osala ndeni baminerval ya bana? Est ce que bana batangaka te? Mais oyebi ke moko Nzambe alingaka biso mingi. So otali misala na bango basala, mais so oye na ndako baebele, mais bavivraka na ngolo ya Nzambe toujours. Ah, wana okoyeba papa aza mosala bien te, oya na ndako bato ebele, mais baovivre kaka na ngolo ya Nzambe. Wana mpenza naza na yo du nombre bato bavivre na ngolu na Nzambe, c'est vrai, toboyi yango te. Mais mwana no ya liboso na age? 8 ans. Oza na bango combien? Mibale kaka. Ya basi na mibali? Mibali, mibali. Bo mama azali? Mama natike na ndako. Mama quand même atekaka? Naluka nde mwa mbongo aba nosala ata mwa commerce, maintenant nazwi te, naozelaka Nzambe asuka. Sikoyo nini mpenza mpona poto wana? Toza mpe na bato ya mitema malamu lokola bawadani mbamu, toza na bato ya mitema malamu bajani batioko na Angleterre, vraiment telema bato ya mitema malamu bazali. Nini bosenga na yo? Nini okoki koloba na bango basala mpo na yo? Nayebi te, wana eza maloba na yo. Mais eloko wana osenga bango, so baza ata na mwa lusuni, mwa lusuni ya kosalisa ngai, esala ngai bien, natika ndenge na bina nakoma oluka na mwa lusuni bapesaki ngai, natiki na ngai makambo oyo esalanga mwa bien. Yango wana nasengaka bato ya poto, ngai oyo artiste na oloba oyo osunga ngai, na osepela nango. Otanga na domaine? Natanga na pédagogue. Vraiment, sikoyo lisungi yango mbongo à peu près combien? Osala nini? Mpo bango bato ya poto bazala compliqué, balingaka mpe mwa précision ke 500 $, 1000 $, moto alingi asala boye, mpo ebonga mwa moke bayeba olingi osala neti nini, oteka nini, osala nini. Nakosala boutique na nga monene ya me asali boutique na nga bien, maison na nga moko, nakomoteka na ngai. Devant na liboso ya lopango na bino? Liboso ya lopango, koto na futula, mpo na futula. Ofanda wapi? Na Masina. Bandeko balandi ya Congo check check, eh, bomoni ndeko afanda na Masina, vraiment ça fait aussi mal au cœur. Omona ndeko mobali boye azobina, mais yo moto wana poto otala nga, nayebi ke boza mitema malamu ya koaider, vraiment bozalaka mitema malamu mpo bolingi mboka na biso mingi. Vraiment ndenge oyokaka motema mpasi ya koaider ndeko na oyo obotami ne mama moko tata moko, ndenge mpe oaider ndeko na biso mobali, vraiment ne fût que 10 20 100 200 na yo tosali contribution topesa ndeko. Alobi soki mbongo ezali atie ligali na ye, ndenge bango mo babengaka atie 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 ligali na ye na coin, akotika kobinabina, azobina boye mpo makoki mpenza ezali te. Vraiment yoka souci, eh, yoka souci wana, bozala touche na mitema na bino. Vraiment esali mpenza mpasi makasi, mais ye moko alobi il n'y a pas de sot métier, azolukaluka mpo avant ke bino bokangisa-kangisa ntongo mpe eketana, fo aluka alia. Soki mama ya mapa atikelaki lipa na pokwa, mpo aya kozwa mbongo na ye eketinda, soki mbongo eza te, grand kisi na biso omona akimi na pokwa, eza mpenza malamu te. Bon, liloba ya suka na bato ya poto nyonso, liloba mpenza ya suka oyo ekoki kotouche mpenza mitema na bango, puisque oza ndeko na biso. Liloba suka kaka na osenga na bato ya poto oyo aza na bonne foi, en tout cas so aide nga, esala nga mwa bien, mpo naza na mingi akoloba te. Naoloba eloko oyo ete vi na ngai yango wana, na babi bato ya poto boyokanga mawa, bosalisa artiste na biso. Liloba suka na koloba yango wana. Bakongole nyonso baa na poto, boaide ndeko na biso. Alobi ke aza moswahili, me biso toza wana, tozali bana ya tata moko mama moko. Nalobi te kaka baswahili boaide ye, mpo aza congolais, congolais oyo azali touche, toaide ndeko. Mais ata obinaki, esengeli moke bamona mpe ndenge yo obinelaka na makambo oyo osalaka, bavivre mwa ndambo wana, ekesala bango mpenza bien makasi. Osokola mwana mama yo obila kota na douche, osokola. Congo check check, Kinshasa makambo botala. Osomba kantina ya sika, obwaka kabe ya kala, toke pemi pemi, joue joue, Chelsea Chelsea gagne gagne, pemi pemi, joue joue, Chelsea boma ye rotarota deuxième. Eloko nini na loketo na yo? Eloko te, eloko te. Eloko nini na loketo na yo? Eloko te, eloko. Simba ai kotarota, eh, kotarota loketo lushe, kotarota, eh, kotarota zwa omai imbécile onyama oyoka likelemba wana tyelaka bino kasa so obukaka monga osalaka erreur. Quelle erreur grave! Nabuka banki ya bato bakanga likolo na omoni otokisi nga depuis ntongo. Makambo oluka ya mbangu mbangu, ya pression, ya ralenti, ya kokotisa artiste lela yango, artiste lela lela o lela, artiste lela lela o lela, artiste lela o lela, artiste lela o lela, artiste. Ah! Ah! Babi ndoki. Bokonka. Nanga omona kini. Kokamwa, Kinshasa makambo. Na journée de la femme, bamama balukaka. Yango toyeba na poto bokomona. Nzete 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 emelisaka kinal, nzete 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 eteka mapangu, nzete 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 ekimisa bana ndako, nzete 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 balukaka nini? Nzete nzete lilala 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 lilala. Eloko nini ebongisaka lilala eye munoko ai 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 ai. Kota na douche osokola, kota na douche osokola, mwana mama yo bila. Kota na douche osokola, mwana mama yo bila. Osombaka ntina sika, obwakaka mpe ya kala. Toke pemi pemi joue joue chekse chekse gagné gagné pemi pemi joue joue chekse. Les grands articles. Makambo eza na mokili oyo, botama kongolo koyeba, botama kongolo oyoka elengi. Comment buzoba? Omoni buzoba faci. Vraiment. Ta makambo. Soki oyeba danse wana na nini wana azotelemisa. Amutu normal. Papier kaka. Eh. Tala makambo. Bon. C'est tout à fait normal. Kopasi. Soki ayibi, babeti ye. Nga kuna kasi mutu nde esalaka bien te. Oh. Mawe. Oyebi ye? So aza mwana lemba kaka. Ah, mwana lemba. Ela. Kala eteki. Vraiment, merci beaucoup. Mais wana na ngai nabeta mwa ndambo. Omoni abeti mwa ndambu. Vraiment aza mpenza mobimba mpenza, aza juste, aza moto aliboma te. Donc bavice na ye mpenza eza bloqué, tous les 12 vice na ye mpe ezala na motu. Donc aza mpenza normal, mais tokoloba ebele te mpo bato basimbi mokili, biso bato pamba boye. Soki nalobi ebele ebele, baya lokotanga, esala bien te mpo ozwaka na méchant. Merci beaucoup, ciao. Kongo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Kongo Tek Tek TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Kongo Tek Tek, mama ya Siba Mutombo.